Agence Bercy. Rapide et garanti. Fret aérien et maritime. Transfert de fonds Londres-Kinshasa. Salon de coiffure pour hommes. Restauration congolaise. Lieu de rencontre. Pour tout contact, 079 4 4 5 4 7 1 8 0. Salon Bercy, chez Jackson Mangala. Mingi baninga banandi na émission na biso Congo 15 toza na esengo ya kokuta na lisusu na nzela na batalatala na nzela ba milulu pona kosolola na oyo Italy mboka na biso Congo masolo na biso na mokolo malelo ekozala zinga zinga na loyembo oyo bandeko na biso ya MPR Mission Populaire de la Révolution nzembo oyo bandeko na biso ba composé pe etamboli to sepe na ngoma makasi. Pambate nzembo wana ezali bongo ko lakisa to ko résumer pasi ya peuple congolais. Ezala kuna na kati na mboka, ezala pe na libanda ya mboka, peuple congolais azali na kati na matanga. Peuple congolais azali na kati na kolela. Yangwana ilekaki bambula tena mokolo malelo bandeko babundeli na mboka oyo na li français to bengi ba combattant ba résistant balobaki ete to ko beta lususu musique ite. Tiki ba concert, tiki ba loyenge, pambate to zali na matanga. Ndako oyo eza na matanga, basalaka fetite. Na banzi ndako oyo eza na matanga, batu ba vanda kanase, batu bako vanda bako sokolate, pona nini oyo te baza na matanga. Tango mususu batu mususu bako kata suki bakati bakovo, pona nini oyo te ndako eza na matanga. Yangwana biso ba kongole, Trobaki ete, miziki evanda na eno moke. Pambate, tozana matanga, mboka na biso ezali toujours na pasi. Mboka na biso ezali toujours na bokono. Mboka na biso ezali toujours na soins intensifs. Ona anglais ba bengi, emergency. Cela veut dire cas d'urgence. Bongo, tango ndekono, azana katna, azana soins intensifs, azana cas d'urgence, okogi kosala fetite, okogi kosala ba foli mousousoute. Okogi te kolata penza, lolenge esengeli kolata. Na bamboka mususu soki moto akufi kati na libota bako vanda bako sala ta mikolo bako sukola maite pona kolakisa ete baza na matanga lolenge pe mboka na biso eza na matanga peuple congolais azali na kati na kolela esengo ezali te kimia ezali te atako bayi o baza na mboka to o baza libanda mboka na biso eza na pasi yangwana tolobi ete to yanola na loyembo oyo ba ndeko na biso ba composé pe ba yembi pe ezali ko résumer
va participer coller le peuple congolais. Alors, nalinga kito kanisa muke, nalinga kito raisonner muke. Pambate nalinga la ezana adage moko balobaka. Oleli oleli mwana muninga mawati. Na banti baye oyo ba kola na bamboka na biso mingi penza na kini baebi la langage wana to adage wana oleli oleli mwana muninga mawati. To proverbe mususu nalinga les obité mokili mbanga yentaba. Mokili mbanga yentaba. Ezali ba maloba oyo eza ko représenter mokili esika rekovanda. Na mboka oyo na Angleterre esika tozali to solola na bato ebele to solola na bato ya bamboka ndenge na ndenge na kanisi lisusu tango moko bambula elikaki tokendaki mobembo na bandeko combattant tokendaki musika koleka na Liverpool kuna penza na kati na mboka tokende kotala libota ya Anglais moko oyo abundaki mpona mboka na biso oyo apekisaki ete mokonji oyo aza kokata bato maboko oyo aza kokende na Congo kokamata bato baumbu komema bango na Belgique na nzela na Angleterre akokata bato maboko akosala oyo ya lingi bongo moto wana ye abundaki mpona mboka na biso azalaki ye moko mpona kotelemela likambo wana mokonji Léopold oyo azalaki kozwa bakoko na biso lokola soki banyama ye lokola soki mpe bampuku koboma bango ndenge alingi kasi mundele wana oyo tobengi Morel komona ye Edi Andy Morel mundele wana ye moko abundaki pendant 20 ans imaginez pendant 20 ans azali koloba likambo oyo ete mokonji Léopold azali koboma bato kuna na Congo ezali malamu te eza malamu te azali koloba bakangi ye bakoseli ye makambo batindi ye na tribunal batindi ye na bisika nde na ndenge mpona balimbisa ye alembaki te abundaki te après 15 ans 18 ans Anglais mosusu aye kolobaki non ndeko oyo aza na raison mpona nini mokonji oyo Léopold aza konyokola bakongole lolenge oyo bakomi mibale baza kokontinue kobunda basali bango ba chantage atana États-Unis basali bango ba propagande ndenge na ndenge ba menacer bango kasi balembaki te tisuka suka parlement ya mboka oyo babino totala likambo oyo babengi mokonji Léopold babi situation oyo ezali ndenge nini donc te zo kata bato maboko kuna désormais oza na droite ya ko exploiter mboka oyo balongoli Congo na maboko ya Léopold II ba pesa na maboko ya royaume ya Belgique tala esika Congo elongwaki na maboko ya Léopold II et comme na maboko ya Congo na maboko ya Belgique. Na yino lo manini, neno baite mukili oyo ezali mbanga ntaba. Batu nyoso te bakosepela na yo. Batu nyoso te bakolinga osala malamu. Surtout soki ozali na eloko ya mutu ya. Nini to lo baite manga ya kotela yango babakaka libanga. Donc tozi la te ete mokili eyokela biso mawa tozela te ete mokili epesa biso bongo fungola ya voiture bloba te mutuka yango oyo otopesi bino fungola yango obokamata yango na pete nyonso ekosalema lolenge wana te ndeko na ngai esengeli tososola mokili oyo ezali mokili ya nakobenga yango mokili ya lumbelumbe mwana tango abotamaka mwana tango abotamaka ayebaka te aye na mokili nini to akoti na etumba nini yango wana baye oyo nyonso babota to baminganga nyonso bayebi te soki bebe abotami esengeli alela soki bebe aleli te bakosala nini bakobeta ye mbata mpona ete alela eza kolakisa ete yeba ete oye na mokili ya etumba oye na mokili ya lumbelumbe oye te na mokili ya gentil Bonbon, ça va, tout bien. Ba pêche li palikolo ya na plateau, ba tilio beurre na li panayo. Mokili ezali lolenge wana te. Yoka li boso sengeli toye bayango wana. Donc, na mokili oyo esengeli tozala bato na bwanya, bato na mayele, bato na molende. Proverbe moko na français, eza koloba ete. Un verset ya Biblia peza koloba bongo ete
La justice élève les nations et le péché rend les peuples misérables. La justice élève les nations et le péché rend le peuple misérable. La lingala tulibi boyete. Bosembo yangonde mutu etombolaka ekolo. Kasi lisumu ekomisaka batu batu na pasi batu na mawa. Loyembo o bandeko bayembi. Nini to salite na mboka na biso. Nini peuple congolais a salite pour na ete pasi o esila. Ezali motuna monene ezali point d'interrogation monene. Nini to salite to sali nyonso. Oui, to sali nyonso mais to sali nyonso te na kolimbola. To sali nyonso kasi to sali nyonso te. To sali o nyonso troi ko sala. Kasi to sali yango te lo lenge o esengeli ko sala. Batu oyo babeta kabali bayebi ete ekipe songolo atako soki bozana ba joueur ya malamu kasi soki plan tactique système de jeu ezali ya malamu te bokolonga te yangwana esengeli ekipe ebongisa match bien avant pe basala ba préparation malamu malamu moyembi chanteur atako azana mungongo ya kitoko ona ayemba liboso na bato esengeli asala répétition apona nzembo ona koyemba ezali nzembo nini abongisi titre na yango pe abongisi ete na koyemba nzembo oyo na composer nzembo oyo esala 5 minutes to esala 7 minutes donc ko planifier makambo ezali motuya makasi eza motuya lolenge pe moto oyo akumbaka mutuka moto oyo atambusaka mutuka avant akota na mutuka na ye akosala nini akokanisa alobete na lingi na kende ndakisa na zando to na ina kende na hôpital bon kolongwa awa tina hôpital ezali ndakisa 10 km bon 10 km wana ekosenga carburant autant est-ce que na mutuka na nga na carburant toté soki carburant ezali tia akosala nini ake abakisi carburant ezali important ete moto a sale la mayele na ye mutu a sale la bwana na ye pona ete atambusa makambo malamu na kati na compagnie na entreprise esengeli mokonji azala entreprise oyo ezangi mokonji ezangi directeur to ezangi manager ekokene musika te surtout soki entreprise ango ezali na biloko ebele oyo ezali motu ya makasi esengeli ezala na manager na directeur oyo bazali mayele yango wana avant ba engager mutu azala directeur directrice ya compagnie moko songolo bakosala ye interview bakotuna ye mituna mpona bayeba soki akokoka kotambusa entreprise wana pe bakotala CV na ye bakotala abotami wapi atangi wapi asali école primaire to secondaire to asukaki wapi si manango est-ce que asalaki musala bakotala biloko nyonso wana pona nini pona basassurer ete musala ekotambola malamu lolenge pe na libota esengeli ete mabongisi esalema pona ete libota ekende malamu esengeli ete baboti bazala na plan ya koloba ete tozala na bana mibale bongo tokotangisa bango na ekolo songolo bakobanda na primaire na ekolo oyo songolo na secondaire bakokende na ekolo oyo songolo soki basilisi oyo akolinga ke soki pe na université to oyo akolinga kende formation to nini est ce que tozala na mbongo ya kofuta université ya bana to te soki mbongo ezali te tokosala ndenge nini tobengaka yango planification tobengaka yango planning alors mboka na biso ezali na bozwi ebele mboka na biso eza na barichesse ebele ndenge toyebi bato oyo basalaka basala bakuri ya ekonomi to bakuri ya géographie to bakuri ya géologie to bakuri ya physique to bakuri ya électronique bayebi ete pe bakolakisa biso ete mboka na biso eza na biloko nyonso oyo monde entier eza nango besoin na minute oyo nazongeli mboka na biso Congo ezali na biloko nyonso oyo monde entier na mokolo malelo eza nango besoin eza na kati na Congo. Alors qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que monde entier
miso na bango eza likolo na Congo. Olinga te monde entier eza na miso na bango likolo na Congo. En fait, Congo e banda kotambusa mokili banda kala. Nanti ko lobalika mona Léopold II. Belgique eza ki ko produire caoutchouc. Caoutchouc yango eza ki très important pour na kotambusa mituka. Mituka na monde entier etambola na ba pneu na ba caoutchouc surtout yamboka na biso bien que mokili na nous reconnaître te ete kongone mutu et simba ki industrie automobile ya monde entier kasi toye ba ete mboka na biso ne mutu ezena ba matière première et comme ba cuivre biloko nyonso et utana mboka na biso. Alors to comprendre ete soki oza na nzete ya manga na lupango na yo ye ba ete bana ya quartier ba kobana kobana ma ko baba mabanga na manga na bino na lupango na bino na kanisi tango tozali kokola na quartier toyebaki te lupango wana eza na banzete moko ya manga ya kitoko du tosalaka batour totala soki mutu azali te mpona obamba libanga manga ekwea libanda ya lupango mpona olokota lolenge mpe mokili ezali lolenge wana kokanisa te ete mokili bakozala gentil envers yo surtout ba pays oto bengi ba pays capitaliste. Capitalisme elobi nini elobi intérêt ya ngai yango ezali important. Intérêt ya ngai yango nde ezali important bongo na kosala oyo nyonso na koyi kosala pona na sangisa mbongo nyonso na poche na ngai yango nde capitalisme. Na bandi to comprendre poto etambusami na capitalisme poto etambusami na socialisme te atako pe na communisme esalamaki mpenza te ndenge bazalaki koloba po na communisme balobaka ete bakosangisa bomengo ya mboka mpe bakokabola yango na bato nyonso kasi toyebi ete na bamboka oyo ebengami communiste basalaka mpe lolenge wana te kasi na bamboka oyo ezali capitaliste ezalaka makasi na yo moko sala makasi ozwa oleli tala mokili oyo toza kovivre la loi du plus fort moto oyo aza makasi aza na droit ya koniata oyo aza makasi te oleli tala mokili esika tozali kovivre okomituna nazali koloba nini nazali kokende wapi nazali koloba boye ete toleli mingi nini tosali te wi toleli mingi nini tosali te mingi na biso toza kosala ba effort kasi planification nde mutu eza kozanga biso to planning projet stratégie donc utiliser le langage militaire stratégie militaire toza nango mpenza te équipe oyo ezali kobeta match ya compétition oyo baza na plan de jeu ezali te bakokende mosika te armée oyo eza kokende na guerre baza na tactique ya guerre te to baza na général oyo ayebi mpenza tactique ya guerre te na banzi bakolonga te ata soki bazali na basoda mingi koleka kasi soki tactique ya guerre ezali te bakolonga te tokokanisa mouvement oyo esalema na poto awa oyo ebanda na Angleterre oyo tobengi mouvement ya bacombattant mouvement wana eningisaki mboka oyo parmi bamarshe oyo esalema na mboka oyo marshe ya bacongolais ezali parmi marshe ya monene koleka na histoire ya mboka oyo alors bakonzi ya mboka oyo basololaki na biso balobi ete bozali ebele moyen tosolola na bino nyonso mbala moko ezali te moyen mpe torepondre na bino nyonso ezali te bosorganize bopona bato ata moko to mibale oyo bakoya tosololi na bango oyo bakoloba na kombo na bino bakoloba de votre part kasi biso na biso oyo totikalaki topotana ye tobundana ye toswana ye desordre ya biso bacongolais ndenge toyebi ezalaka na biso toujours maladi na biso yango wana maladi ya bacongolais
Ona oti kande ko songolo a kende liboso a lo bato abima pona biso ototikali c'est ça un problème mutunyoso alingi azala mutu mutunyoso alingi ayebana to mutunyoso alingi ba reconnaître makoki na ye na koyi kozana na makoki kasi soki esengi ete na vanda na zonga simanatika moninga a kende liboso pona bolingo ya mboka to pona souci ete équipe est longa to armée est longa kende liboso na ko kanga motema pona ete to kende liboso wana ezali moko ya ba maladi oyo ezali katikati na biso moko ya ba mbeba oyo ezali katikati na biso biso ba kongole to ebi yango mutu nyoso alingi azala mopao mutu nyoso alingi azala kunji nzamba sunga biso po ete soki to changer te to kokende nulle part to continuer ko sala oto bengaka le rond-point to continuer ko rond-point to ebi lisolo ya ba crabe crabe ezali ba nyama oyo nalingana na ete makokolo je crois soki botie bango na nzungu ozala besoin ya kozipa nzungu te tikaka nzungu ezala polele kotia no mofini kote pamba te ndenge baza wana na se bakobima na bango te oyo crabe akolinga amata misusu na nsima bakosala nini bakozongisa ye mosusu okosali makasi asali makasi mpona abima nini okosalema oyo batikali bakozongisa ye tika bango wana banda ntongo okende na yo mosala zonga na yo e okokuta bango nyonso bazala kati na sani wana mpona nini mpo bakokaka te kosupporte moninga amata bakokaka te kosupporte moninga asala eloko moko songolo bakokaka te kosupporte moninga batanga ye alingi nde ezala ye moko esprit ya crabe yango nde evandi kati na biso ezali maladi monene esengeli tolongola biloko wana kati na biso avant tobanda kokondane banguna to balion to baléopard oyo bazolinga bayiba to baboma na kati na bergerie to na kati na lopango na biso tososola mpe ete bambeba ezali katikati na biso eloko mosu na koloba ezali te la justice veut dire kotambola na bosembo justice ezali le contraire ya méchanceté justice ezali opposé ya péché balobi na français ete justice etombolaka mboka bosolo bosembo etombolaka mboka lokuta etombolaka mboka te koina etombolaka mboka te likunya etombolaka mboka te kokosa etombolaka mboka te corruption etombolaka mboka te atako soki oyibi wi oyibi mbongo osombi motuka na yo otongi ndako na yo ntango mosusu mpe otongi ndako to na mboka mopaya moko songolo ozali malamu yo na bana na yo peut-être na mwasi na yo peut-être c'est bien ozali malamu kasi mboka etikali na bobola mboka etikali na pauvreté yango wana okomona na bamboka baputu awa ezala na États-Unis to na France na Belgique okomona oyo ndako kitoko ezali ya africain moko boye oyo motuka kitoko ezali ya mutu mwindu moko boye oyo building kitoko ezali ya mutu mwindu moko songolo mokonje moko songolo kasi soko tali mboka na ye ezali na kati na pasi ezali na kati na bobola esengeli ndeko na ngai tokanisa malamu maladi ezali katikati na biso mboka na biso ezali na pasi pamba te nanu tosaleli bosembo te justice te nanu tosaleli justice te nanu tosaleli bwanya te tozala kosalela oyo tobengaka egoïsme cela veut dire ngai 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 nabongisa vie na ngai ngai nabongisa bana na ngai ngai naclasse bana na ngai na ekole moko ya bien ngai nabongisa soki mpe libota na ngai to nasomba lopango mpona mwasi na ngai to makango na ngai tala lolenge ya biso bato mwindo mokonji moko ya poto alobaki ete bino bato mwindo ozali koloba ete biso bamindele toza na bolingo te tozali egoiste toyibaka na bamboka nyonso na bamboka mopaya biso bato bomi afrique
Oui, tundimi yango. Kasi, ba konjina bino moko, baza ko sala nini. Ba konjina bino moko, baza li ko piye bambuka na bino, baza li ko zabumengo na bino, baza ko ya ko soma mapango epa na biso, baza ko tonga epa na biso, ulio ke ba tonga epa na bino. Siko yu, nani alingi bino? Biso to bino moko. Bomilingite, boza ko kondani biso, pona nini? Bamidele balobite, mutu mwindo soki azala mbongo te, akozala na mwasi moko. Soko akumi na mbongo, akumi na basi 10. Or, tangu yu zui basi 10 wana, n'est-ce pas que oko banda ko depanse mbongo mingi koleka pona basi pe pona bisengo ndenge na ndenge oyo tozali kolanda, au lieu que otonga mboka na yo. Wana bamidele ba reponda biso. Mukili ezali mbanga ntaba. Donc, tout ce qui est là, tout ce qui est vanda, tout ce qui est réfléchir. Tout ce qui est là. Merci na bande kuna biso, ba yembi, oyo, ba sangisi, pasi, pe doléance, tout souffrance, ya peuple congolais, ba tiyan na louembo. Kasi to rosu kawanate, et singeli to vanda sikoyo, pe to sale la mitu na biso. Ezana batu ya bwanya ebele, bazana bamboka na biso. Ezana batu ya mayele oyo, ba koki ko pesa pe likanisi pona ete to kende liboso kat na ekolo. Kasi na bamboka na biso to pesa ka bango valeur te. To pesa ka bango tango te pona ba loba to basala musala to batia makoki oyo bazana ngo pona esunga ekolo. Na lingina parler sur la fuite des capitaux. La fuite des capitaux. Cela veut dire tozan na bozui kati na bamboka na biso, kasi bozui wana ezali kokima mboka ezali kokende na bamboka mosusu. Fuite de capitaux. Ba capitaux ya liboso ezali batu. Batu oyo nzambe akeli atie na mboka nyonso. Eza na video moko na salaki eza na YouTube, titre nango homme et femme de valeur. Homme et femme de valeur. Ba bali pe basi ya motuya. Babali pe basi ya motuya. Naloba kete, na peuple nyonso, na bikolo nyonso nzambe atia batu oyo bazana makoki ya kotambu samboka. Batu bazana makoki ya kotombo lamboka. Batu bazana makoki ya ko eleve société. Un peu de levain fait lever la pâte. Moi, levure mouke e koki kosala ete pâte nyonso et tombo ama. Alors, esengeli pâte e reconnaître ete levure azali important on a été bisotomata. Ce qui pâte et boy d'abord qu'on reconnaître était levure et zaliwana topé sa levure espace pour la levure à tombo la biso pâte kotomomate. Voilà pourquoi bamboka na biso surtout bamboka na Afrique tu dois tourner en rond. Nous allons parler sur nous allons survoler ma point et belé pour na tous au moins idée côté ils ont un point moko autre qu'on vend de l'ango pe toluki batu o bazana bwanya pona ete ba pesa biso mayele koma kosala eloko songolo ba pesa biso strategie koma kosala eloko moko songolo nga na yebi mingi penza te kasi ezana batu o ba yebi bazali ebele na mboka na biso bazali ebele peut-être to pesa ka bango te tango baloba peut-être to pesa ka bango valeur te peut-être to pesa ka bango espace te. Il est grand temps été topé sa espace na batu oyo nzambe abongisa o bazali ba homme et femme de valeur pour na été basilisa kolela ya mboka na biso. Fuite de capitaux. Ba capitaux ya liboso ezali capital humain. Batu oyo nzambe akeli atindi na mokili. Moto nyonso oyo abota maka na mokili. Tango moto abota mi na mokili oyo likolo lola eyebi ete moto songolo abotami lelo oyo pe azana musala boye azana makoki boye azana ba talent boye azana ba don boye azana avenir boye yango ba para mosusu soki mwana botami bazala na intuition to bazala na révélation lo bete mwana oyo azala mutu munene. Oui, effectivement mutu nyoso oyo abotambra na mukili azana ba capacité azana ba potentialité. Alors
Mboka to communauté to société et un devoir ya ko kolisa mwana ya ko protéger mwana ya ko mema mwana na point ya maturité pona ete mwana asala musala oyo nzambe atindie ko sala na mukili kasi biso batu mwindu tozwa kango penza au sérieux na ba poto awa bien que to lobaka ete ba mindele bazali méchant bazali mauvais kasi mutu nyonso normalement à co défendre biloko naye mutu nyonso à co défendre ndako naye mutu nyonso à co défendre mboka naye ko s'attendre te ete mundele a pesa yo facilement et loko oyo ekosunga yo te à moins que asa la chrétien pour mundele malam bazali pe ya ba yanke pe bazali donc ko s'attendre te que ba mundele to communauté internationale ba ya bata ya biso makambu ba si biso bitumba ya est et qu'on s'allait matin de Kunangaï. C'est ça qu'on rêvait. C'est ça qu'on rêvait. Communauté internationale, bah, qu'aussi il y a un problème à RCT. Nations Unies, bah, qu'aussi il y a un problème à RCT. Attaque aux ceux qui vont dire que Biden, a un sungabiso. A qu'aussi il y a un côté. Parce que, à quoi il y a été, la lingue est tombée sur la Est, kasi, à t'aller y est mon côté de la Maison Blanche. Et ça n'a pas tout. Oh, la lingue est tombée, continue, pour ne pas continuer à lire à Kuna. Donc, tout rêvé, tout ça n'a pas d'amiqueté. Et parce que bête à vous, vous allez coller là. Au canis, c'est tout au léli, bah, vous tirez au bête à vous. Soit au léli, bah, vous continuez au bête à vous, bah, vous continuez au yibayo. Essayez de tout développer ma casse pour ne tout résister. Fuite des capitaux humains. Essayez de tout perdre sa valeur na bananabiso, pe na croissance y a bananabiso, na éducation y a bananabiso. Na komisi nzambe pona plan ya éducation gratuite ya bana ezali projet moko ya malamu bien que ezali na kokoso pona nini poete projet pona etambola malamu esengeli ezala bien planifié ezala supporté ezala soutenu d'abord ezala accepté ezala bien planifié ezala soutenu investissement ba étude de faisabilité, études, makamibele, et salement, pour n'a été projet et qu'en déliboso. Kasi, et sengeli, bisonion, surtout comprendre été, enseignement, yabana, et zali très important, mais si possible, et zala gratuit. Pour n'a été, batonion sauté, basan ma coquille au futa, ba frais scolaires. Napoto, classe et zali gratuit, na niveau primaire et secondaire. Il y a beaucoup de choses qui sont gratuites à l'université et sont gratuites. En Angleterre, ceux qui, moi, ont accueilli une école primaire, ceux qui ont parents ou dit moi, dans la classe, ils ont accueilli le bout de la moine. Ceux qui ont parents ou dit quitté moi, dans une école primaire, secondaire, ils ont accueilli le bout de la moine. Pourquoi? Parce qu'ils allaient droit, il y a moins à être aïe, bah, comme aïe, bah, pour tant, ils allaient droit obligatoire, il y a moins. Kasi biso, bloko nyo soana, tozwa kayango, loko la, luxe. Na kongo koutanga, ils allaient luxe. Na kolobaka yangai moko. Na kinagi na université, na unikin. Na tanga kikuna. Na soukamboula. To na 44 nambula esengeli ko futa mbongo pona ozoba point ngana milobaki je vais étudier na kotanga pina ko sisa classe na ko corrompre te on ezali principe na ngai pambate na milobaka toujours été na zali monsieur tout le monde te pe na zali obligé a ko sala te oyo batino so baza ko sala na lobaki te na kotanga na ko corrompre te na ko futa mbongo te na ko sala ba tricherie pour na ko passer mes principes évidemment na souffra pour na ba principe wana je n'ai pas terminé mes études ya droit quelques professeurs bazaki gentil ndaki sa professeur Masamba ndaki sa professeur Pangoma ba professeur Ebele o bazaki que soki otangi osali examen na yo ozui soko ozui te kasi la majorité il fallait coller na banzela belé coller na professeur assistant ou kuzana ba na plateau ou kenisa makambe belé ba acrobatie pour na ba point ba se singi ba sa ki ndumba
Et effectivement, j'ai souffert. Na sisa classité. Na uniki. Tala mbo kanabiso. Heureusement, na yena poto awa poto et permettre ngana tanga pena sisa ba cours universitaire. Bongo, nous avons imaginé combien de personnes au bazala qui ba richesse au nzamba tinda pona ko bongsa mbo kanabiso. Kasi biso moko ba professeur na biso moko baza ko permettre te batu batanga baza ko rendre batu vie difficile yo professeur à université oyo opesa ka batu esengeli mutu apesa mbongo pona azwa amata na kelasi soka pesi mbongo te ofer echoué ozali ennemi ya Congo ozali kolesa peuple congolais yango na lobieti mini to salité même to sali mini te. Et c'est d'abord, tout le monde a professeur qui a été Botika Konyokola Bana. Botika Konpeche Bana Batanga. Pour permettre, pour faciliter Bana Batanga. Bien que l'État ait fait le professeur Malamouté, pour une raison ou une autre, et c'est un peu de comprendre que l'éducation est très importante. Et c'est tout ça, la planification, tout le monde est solo. To tie makamu nanzela pona ete tokene liboso tanke bana batangite niveau ya maele ya bana ezalimu ezana se makoki oyo nzambe atiki na kati na bana equality. Alors comment est-ce que bana wana un jour bazala na makoki ya kozala production na mboka batu mingi oyo mboka na biso e perdre kaka tena niveau ya kelasi. Ils appellent abattu oyo bazaliba électricien, ils abattu oyo bazaliba ingénieur, ils abattu oyo bazaliba maçon oyo nambo kanabiso bazwa ki musalati kasi aye na ndakisa na France to na Belgique a comme na grand maçon ingénieur mécanicien technicien et autres bazali ebele nza ba camarade ebele bandeko ba semeki ba frère ba sœur baza parti par là mboka kanabiso siko e perdre ba élément wana. Et perdre ba élément là na kanisi susu c'est mec na ngai donc yé amatakati na likolo matulo banda ko mulei wana azo ko bongisa ba matulo ngai eh pourquoi yété likolo banda ko wana tala ba talent oyo mboka na biso ezako perdre ba médecin boni oyo na minute oyo baza na Afrique du Sud or ceux qui baza na Congo ba ngai ko traiter ba maladie ebele na Congo maladie ngai ko kita ba épidémie ngai ko kita. Kasi siko ezali ba mboka musu baza ko bénéficier na yango. Nzala muninga moko azali directeur ya hôpital général na Australie. Or peut-être na mboka na biso ndekona azwa ki opportunité wana te. Tala ba fuite de capitaux. Siko yo mboka na biso ezali obele kozonga sima kasi biso ba Congolais tole ko tongola ba mboka mususu. Toko tongola ba mboka mususu. Donc esengeli to vanda to kanisa. Totika kolela la et singi to vanda to kanisa batu bakulutu to bakonji to vanda to sangisa mitu na biso to komina tangu ya kobungisa mboka na biso tangu ya kotelemisa mboka na biso évidemment batu mingi pe bazako sala musala wana to yebi yango tozako reconnaître travail ya batu mingi o bazako sala musala pe bae oyo batelemaki pona bulamu na mboka kasi mboka to système to ba ennemi ya peuple baza ko bondisa bango to yebi yango nyonso wana kasi to kolemba te to kosala musala kino suka to ko encourager bae o baza kosala musala pona bulamu na mboka bolemba te tozali sima na bino. Les capitaux humains cela veut dire batu oyo nzamba pesa makoki pona ko bongisa mboka pona ko bongisa ekolo. Na ko rappeler bino loko moko o to bingaka ba concours ya lauréat to ba concours ya bourse eloko wana mingi na biso to sepelaka na yango o nde kona biso sala ki concours ya bourse azui bourse soki pe ya mobile oil azui bourse soki pe ya nini soki pe ya Renault bourse soki pe ya compagnie nini ya keko tanga na Canada ezali bien ba lauréat moto kozwa na secondaire abimi le meilleur étudiant la meilleure étudiante azui ba pourcentage ebele abimi lauréat aye na poto. Oui, mais ali fuite des capitaux.
Mayele wana nzambe atindaki yango na Congo pona esunga Congo. Mutu wana nzambe atindaki yango na Congo pona etombola Congo. Sikoyo mutu wana perdre ye batu na libanda lokola bazali ruse lokola batimba ndenge to lingala to timba te. Batu ya bamboka mususu batimba bayebi ndenge nini ya koyiba biso. Baza kuyiba batu oyo bazana makoki ya kotombola mboka. Ezi na kanisi moninga moko. Na kutanga kombo na ete, tutaki na mbawa na kolej, boboto. Nde kuwana baza ko benge savan. Nde kuwana zaki na maile moko impossible. Zo benge savan. Na kolej, si sa zo wapuwa moko ya makasi ya likolo, nizeme ta panzi, nizeme ta, ba konkula zako panza yangu nyoso. Aki na Polytechnique, na Unikin. Quand c'est que tu connais la unique na kokama kambote a panzi yango nyoso mbuli ti suka suka batindie babendie batamaele babendie famille c'est pelle n'est-ce pas moi na bisoka na poto pe les amis babi ah finalement il fallait ka suka kana po maele likiminga kileka na poto maele wana zamba tine kemo na Congo pona etombola Congo siko ndiko wana koma na professeur asala ba misala ndenge na ndenge a dirige ba travaux asa makambo bele azali kotonga ba mboka na poto atambola na ba mboka ndenge na ndenge mayele na ye esungi ba mboka wana olu esunga Congo esika mwana botama il est grand temps ndeko na ngai tofungola miso tokolisa mayele tokolisa bwanya na biso et puis tovandisa justice kati na biso tovandisa justice kotanga ezalite faveur te kotanga ezali droit ya moto mwana nyoso esengeli ya tanga na kosenga en tout cas défi na ba enseigner na ba professeur si possible kotanga sa bana gratuitement ça vaut la peine ata pour ceux qui va refuta yo mbongo te kasi tangi sa bana pamba te bangonde bazali avenir ya mboka bangonde bazali futur ya mboka ezali normal te batu oyo nzamba pesa mayele na mboka na biso babi maka toujours ba kele kosala ya basali sa bamboka mususu pona bamboka mususu e mataka na bamboka mingi ya bapaya a tuyebite ba invention ebele ezali batu moindo batu ya bamboka na biso pe ekonomi ya bamboka na siku eza kokende liboso ya biso eza kokita ezakokita te ekozala ndenge wana te esengeli to comprendre makambo na lolenge mosusu fuite de capitaux à part les capitaux humains batu oyo Il y a également fuite des capitaux financiers. Mon solo est belé, c'est comme un bon abisso. Des capitaux naturels. Gisement l'abisso est belé, ou autre chose en gros. Dans le paquet, mon abisso Congo est tondi na bomengo, ou yo, monde entier basé en gros pour ça. Bongo, monde entier basé le local à Lyon, basé le Kuluka, n'est-ce pas, Bakou, Yako, Yikolia Moussouni. Alors, essayez na yone oye ba ko protéger musuli na yo. Ceux qui oye ko protéger musuli na yo, ba ko ya ko lire musuli. Après ça, toujours, l'ICC, le corbeau et le renard. Jean de la Fontaine, après cette récitation, on a. Ils allaient quitter, quoi. Kasi, ils allaient. Parabole. A ta potel, c'est biso. Rapport entre Moutoumouindou na Mouniele. Mettre corbeau sur un arbre perché. Moutoumouindou, a ta na colonne, a ta na fromage na yé. C'est le fromage de la colonne de l'été. Prenez la colonne de l'été. Prenez la colonne de l'été. Prenez la fromage. Donc, ça, il faut que l'on fromage. On le dit, ah, la colonne stratégie. Donc, on bête la corbeau, mon lolo, la voyez bien le rembo. Pour que mon tout le monde aligne pas comme ça y est, mon pao. Mon couvre, on le qui bango. Pourquoi faire un bango? Ceux qui ont été, n'a ni sous son moquille. On est là pour mon tout le monde aligne. Renard a yembe le corbeau nzembo, corbeau a sa linini, a yo ki nzoto, a yo ki nzouta, a yo ki chien de poule, a seki, a quoi si fromage. Renard a sa linini, a rapidité, plan, on a tout comprendre. A rapidité fromage. A dit, apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Yemba été, flatteur nyoso, A bikelaka si madame Moutou Oyo ye azali koyoka. Rien de son.
yo mutu mwindo osala fromage osala fromage veux que protéger fromage na yote du coup le corbeau to lion asa muta ba stratégie a kosala yo ba stratégie asa ba numéro mo bwe pona yo oseka ko panza garde ye ayibi donc so ebiti ke ayibi pona nini osala administration il est grand temps de konangai to to so so la on est mis pour micro et quoi. Il est grand temps de Konangai de tout comprendre. C'est très important. Avec le temps. Star de vedette. Pour Nabiso, moto oyo abina kamalamu oyo biko ningisa nzoto yende to pesi combo vedette. To pesi combo star. Moto oyo azana voya kitoko yende to kumisaka to pesi combo star. Moto oyo ayibiko beta bali yende to pesi combo star. Kasi tango mususu azali penza étoile T. Étoile T. J'ai compris une chose été namokili. Surtout Bamindele, ce n'est pas la force physique qui compte, mais c'est la force de la tête. On est plus contre ça. Donc, ma casse y a un autre, il y a un autre mouté pe saka ilonga. Ils ont dit moutou. Alors, ils ont tout développé moutou. Pe batou, ou bazana moutou, ils ont développé, ou bazana bonna, tout pe sabango, nzela, ona, ba éclairé, ba sa ba éclaireur. N'a pas su que ça prend la mission prophétique, yambo kanabis au Congo. Congo, ils ont dit, mboka moko. Ya ilaka. Zamboka na ilaka. Ba sakoli ba prophète ya kala y compris ba Kimpavita, ba Simon Kimbangu, les messagers, ba prophète Ebélé, ba zamba messager était kongonde eko sunga mokili, eko tambusa mokili. Alors, to kotambusa mokili yango na bolole, to na bozangi bwanya, na bozangi boyebi, to na kat na mobulu, to na kat na lokuta, to na kat na koyiba, to na kat na koinana. Te esengeli to zonga na ba valeur tout temps sa mokili na valeur tout nga population na biso pe pays na biso sur des valeurs sur la justice sur l'amour et l'honnêteté wanande to rokene liboso wanande zali le début ya avancement na biso nzele zali molai to tika kolela to vanda pe to kanisa to sala planification malamu to sala planning malamu pe to pona to kotambola nzela nini bak na bwanya ba bongisa biso programme plan agenda ndengini tiko tambola po ete tobi manakati na pasi oto zanango to sukira pona mokolo malelo merci pona attention oyo to pesi pe merci na bayembi na biso na ko liki ete tokola davantage na bonya pe toko yekola makambo ebele pambate esengeli to yekola oyo esengeli ko yekola pona ete tokene liboso merci beaucoup bonne semaine à vous tous ciao. Mm-mm.